Mais papa m'a tout le temps obligé de commettre le bio, tant à la qui abandonné comme on a battu mi coussé, ma camoro kaka impossible. Quand on s'est en abusé le bio bien que tant à bandi maladie à moni pour que côté qui na kati ya ilamba. La linga lukutate parce que to linga fait biso mo tozaki na hôpital vendredi à Souka. O to mona ki na grande sœur na biso. D'ailleurs ordonnance est maki depuis 12 heures pour batu baye kiswana. Baye ko mana kis er ni 17h30. Baye te kiswana de linga ki ko bikisa ya azana bon mo ilelo. Vérité faut ezala basala nzambe ezala bayembi ndenge bozo yembela nzambe boyembela nzambe wana ndenga solo ndenge bozo yembela nzambe boyembela nzambe wana ndenga solo totika lukuta za bien te po ngata grande sœur akufi jeudi vendredi samedi to komi na ndako lundi mais makambo esalami ya minene ou famille so muto akufeli balubaka mais mato abengeli biso dit par la police erni 2h du matin. Ngalaza leki ya mwasi ya Matu Samuel. Mwasi ya Matu akufi na hôpital na maboko na biso tozalaki ndenga bandi maladi nende toyaki babenga biso abeli pendant 1 mois. 1 mois na famille ebaki teke azobela. Toyebaki te toyebaki eloko moko te. Bayo ko benga biso ezaki mardi na butu. Mardi ya semaine wana kuna babengi biso o mamukapi awa aza gravement malade.
donc tobengi na ndako pa matu toyambi bana na ye ote azobela te to bengi muto oyo akomelaki biso na message na Facebook aza cousine biso habite tant na oyebisa bino aza vraiment malade akomi kopesa babai soki muto azokufa. Siko va tant wasko bino boyaki boyama qu'est-ce que abeli vraiment nini pe akufi na nini tant toye le mercredi wana na tongo tant okuti ya na saki na chambre matu samola zalaki te tant abimi na salon to bandi ko poser ba question ozobela nini et tout ça abi mama na bandi malade na zobela elo na zobela te depuis na banda ko bela na tikala ko bela boyete na zolia te elo ko mongo te so na melika mai nyon se zobima tant mobile na ye to poser question azobela nini mobile alobi maladie ezomona na te oui alobi ke maladie emona te mais bilobela o azoloba na télévision ke akufi munene et tout ça mafuta ezaki na motema eza lukuta parce que docteur ye moko azoyeba diagnostic te tozaki na kasi ya clinique à street docteur alobi ke malade o ya na biso azobela etikali komona na te ti lelo moko alobi o estomac minko muso azoba o mafuta mataki na motema nyonso na eza lukuta mais papa matuta biso to komi alobi o tant alalaki abandaki komona bato mikuse makamoko kaka impossible question nga onga nazolinga bo poser lenga papa matu quand c'est na biso alobi bien que tant abandi malade amoni puku ekotaki na kati ya elamba nini loba be va bato teba comprendre bato baza kotala yo puku ekotaki na kati ya elamba puku tango ekoti na kati ya elamba abengi mobile ne papa tala puku oyo ekotinga na elamba tant amoni puku wana ebimi aise boma puku oyo tango yaya ningisi puku bopuku okima te akangami na kati elamba normalement to ebi ke puku akima ka mutu tango mutu so atema a bouger makolo bopuku okima non o biso to ime puku azokima te mobali na azu puku abomiye alinge na kati ya liputa akena ye liputa na pe to ebi pasi ekendaki te to ebi o basaki na te parce que biso tozalaki te mais tant to tuni grande c'est au mona ki liputa ngo abiti siko nga na moni liputa parce que akendaki nango te. Tu penses que Zaki avant que ta côte hôpital, toi déjà ta côte hôpital pourquoi côte hôpital parce que à côté hôpital na simana biso tonto ye mercredi azaki na ndako to sambeli biso to za bato liboso o to komi wana ndako to memi prière ye moko ta banda ko bana biso ke mobile na nga zo linga bato baya ko sambela na ndako te pona ni yaza musala nzambe abanda ko boya bato baya ko sambela na ndako moi sa zo bila ebena ba pasteur minene ya mboka oyo abanda oboya bato baya ko sambela na ndako pona nini siko bino famille na minute bino kena frère matu bosolo ni pe conclusion ni OK bozu bino kena frère matu parce que depuis tu aki awa ke tomoni ke bilamba kene ngomno tababi ke tisiko nanu te comité ke frère matu mutu akangi yango to yebi soki ezani so za vrai ou faux wala papa nga na yebi te soki ye mutu akangi bilamba to ye mutu akangi bilamba te parce que tozaki depuis 9h bilamba ezate corbillard ezate oh nazo ebate ba vantine nini oh bazo sala biso donc combien te kotika siko toza erni 15h ba bengi depuis 11h bandi ko benga bilamba na corbia ezate moi so yo lingi biloko abongo osepela nango moi so lubiki olinga ke na kati ya motema na yo ozo honorer moi si na yo est-ce que ko linga biloko abo oh muto azaka na bilamba nda yaka avant batu nyonso na linga lukuta te parce que to linga fete biso moto zaki na hôpital vendredi à souka o to mona ki na grande sœur na biso d'ailleurs ordonnance est maki depuis 12h pour batu ba ekiswana ba yeko mana kis erni 17h30 ba te kiswana de linga ki ko bikisa ya azana bon mo ilelo mama moni mama souple botikanga na loba parce que ça bêtise o batu ba loba na télévision et ça bêtise ya ko fina mona ya za mutel bosa kinisa roza munene bato minene bazotambola kiso baze ebele ya minene boyebi bomona bango te mama nzuzi wa mbombwaza o bugumestre ya kasavu baza munene albu munene atambola te yaza mutel bosa okufa la munene bato minene baze ebele a yana biso azokufa aoli ata mete mazo ya ka munene baboke yemoko azokufa lebike baboke nga maladi ya nzoko. OK mama sko waza 45 femme ya frère matu troisième femme na ye bo poser lenga question pour ni baso ba yeko ya cause na problème bobi des nga na yebi troisième bo tunela nga frère matu papa basi wana azala za deuxième basi nso bakufa nani peut-être ya cause la yebi problème te azonga nanu sima amituna na ye moko aluka nzambi
mais taboye baka mutu boza kolobana yaza te mosali na nzambe oyi tokoza musala ya nzambe moza na balien oza na baproblème spirituel biso toza basali ya nzambe mama toyebi problème spirituel toyebi combat spirituel okoza oza musala ya nzambe mais na famille no bazobundisa yo eza na eloko mo boye salama na so oyeba te baolelako basi mama de basi déjà nyonso bakufika na maladi ya monene ya liboso akufika na maladi ya monene yembala akufi na maladi ya monene ezalaka mpo ni coïncidence ya bongo ezalaka kota bien kota famille ya liboso pesa ki lien kota famille ya mibale pesa lien kota famille et bongo eza pe lien kota famille bolobaka vérité papa na ngai basala ya nzambe to banga nzambe ata lelo abombi vérité alobi ke eza famille suka vérité kobima kaka vérité kobima au montant mutu akufaka vérité no so yeba na so ki musala nzamba solo ki musala nzamba lukuta vérité koyeba na ka mais oya lié aller ya na biso ezala ya famille na biso ezala ya famille matuza oya melaki makila bakolanda na 4 mois ezebele bakolanda biso to abaluba bakolanda na papa na boyi ko suspecter mutu po na nzambe te na lobby na boyi ko suspecter mutu na boyi ko mais elobami déjà ndenga zo ba na télévision o akufi munene boye mais tant biso to yaki na ndako ebisaki biso te ka akufi munene alobaki ke malade zo moya na te ye moko alobaki en malade zo moya na te ye moko alobaki mais ekomio akufi munene et tout ça bo ya za mutal boso akufi ya oza munene maman mbuyi meta zati amunene te mazo vivre te otambola batamine bazé ebele mais maman za envie naza na kanda makasi po buzobelo bami mingi depuis matango ebandi buzobelo ba mususu babenga biso ba la police baya ko benga biso na ndako ba désert baya ko benga biso na ndako buzobelo bami mingi na kati ya matango elo bami mingi biso famille matuye famille akapi biso ye depuis makambo ebandi na to lobité mais lelo ngaza muto liboso ya koloba beti tona batu bazoloba na batika penza batika bayebi vérité te batika oza emona ntuka ya bakapito oza na ntuka te parce que leki mususu nsima azali ya mobali Jean-Paul azali biso ya na biso abeli 1 mois famille toyebi ata eloko te 1 mois ye abeli pendant 1 mois famille toyebi te tant baye kolobela biso ke yaka pe azobela elaki déjà semaine asuka ya ko vivre mardi samedi akufi pona nini bongo ezalaka papa ezalaka te. Merci maman. Merci maman. À Lalikuna, à Lalikuna, à sali prière, ezaki gravement. Ayoko binganga jeudi. Tété grande sœur Nabina za malade. Azobela, na bando ke musala. Ah d'accord. Na sisi musala to kutaina maman. Na jebi ozo kende wapi na non comme place grande sœur aza na hôpital to comme na hôpital Astrid na kuti grande sœur azaki l'état moko critique na koti to solo linae tete bonyo za bien to na za bien na tout sœur ozo bien na zobela mais malade zo monana te ozo bela ni o nazo sanza kaka ya ezali na sombelo ja boyi okosoma no jité nyonso nazo mela nazo sanza to vandi. Voilà jeudi, vendredi, papa m'a il fallait zoaki c'est nini 8h. Papa m'a au bima 17h. Tant on bima 17h ba tinyote na kendo luka ba kisi buina banda ton ki sona et mon na tête 17h. Et si to na koti na katia salle to solo linae. To bando so na tono so parce que jeudi abando loba. Vendredi puis à lobby to solo linae très bien. Et comme na ba 17h, mobile abimi. To vandinae na moni mutasimbi suki na ye. Suki nae azo bendango na moni liboko moko na libumu nae ezo ningana na tuni grande sœur camarade nae na lobi sœur problème eza nini tala ndenga azo ningana liboko problème eza nini ndeto lobi na nde na tuni grande camarade à grande sœur nanga na lobi tazo yoka malili te wana eza malili te tala bien na moni misapi oyo tikali boy misapi tikali ndeba na te ya bipetala na bimili bana bengi papa na hôpital papa tala nde ya kapia libi inspiration eza bien te bakoti to linto sala prière papa mato akoti na katia salle abengani biso na papa biso na bi jamais mato samola koti kala ye moko na docteur te mama yo fozonga okutana na boti otala grande sœur grande sœur batikali mama kanyi grande sœur na makolo ba yo zongisa papa po basala prière
moko grande sœur basali prière souffle zongi souffle zongi babimisi biso to vandi libanda to longo na hôpital 23h azaki akolala 2h muto akufi mais yo bomoni maladie te bosolo yo na médecin te comment ça fait yo zo bimozo yesa bande kwa moi si que non bakangie na nini na graisse na poumon examen basali hernie parce que yo lobi que non basali ba examen malade zo mona na te mais grande sœur abelaki maladi bandaki komona na te graisse wana euti wapi akufi muto bando pese 110 kg mais azolia te azomelate na se maladi wana ayo matisa nini kilo 170 kg siko perfusion te so ya ke perfusion ça va te ngato ni make non perfusion na ya onde zo komise munene mais perfusion te eloko te question so pese ya misisa azo 100 ans siko 170 kg wana euti wapi ye moko alobi ke non nzoto nenyo seza ya kobeba nzoto nyonso eza ya kobeba munene wana ezali soso ya normal te totika toloba vérité so tozosambela vérité fo ezala basala nzambe ezala bayembi ndenge bozoyembela nzambe boyembela nzambe wana ndenge solo totika lukuta eza bien te po ngata grande sœur akufi jeudi vendredi samedi tokomi na ndako lundi mais makambo esalami ya minene ou famille so muto akufeli balubaka mais mato abengeli biso dit par la police hernie 2h du matin. Normalement, tant grande sœur azobela atuni eloko ya liboso est-ce que liputa nanga matusa mo la bomela kimpuku azongisaki yango ou bien atumbaki yango eza wapi point d'interrogation to ebeska liputa ezate parce que tant oui abomaki mpuku biso tozalaki te moi si na sa malade yende muto annonçaki eloko wana ndenga moko natuni ba papa boyebisa nanu matusa mo liputa yango eza wapi ti lelo liputa ezomona na te pona nini siko malade ezomona na te pourquoi zoleka na ba TV azoloba ke non akufi na munene na ye non akufaki na munene na ye te toloba ka vérité tozo sambila totika okosa na sima nzambe te ke boyebo eza eloko mususu eza caché te non c'est photo sambila ramakasi frère Patrice yende muto bando cha kimia frère Patrice azaki sur le terrain nyonso bando désordre et tout et bando sama na kati ndako matu papa nani frère Patrice azalaki wana baonde bando cha na kati kimia na kati ndako. Vous comprenez, il y a un élève qui a besoin de merci beaucoup. Merci,